messieurs, bonjour euh, chers internautes. C'est encore votre frère Yves Dorothée d'Argent, de l'autre côté qui est venu pour voir et pour vous informer de toutes choses de bonnes choses. Et alors, plus rapidement, je salue Jerry Cobetox 207, je salue mon vieux prince Tukuzu depuis Canada, Kelly Charoston, Bandeli Awa, Prince Fataki, je suis là toujours avec ton petit, euh, que tu aimes beaucoup. Ton petit, merci beaucoup à toi aussi, Séduction. Euh, Orla, Mississippi, plus qu'Android, plus qu'Apple. Merci beaucoup à toi. Euh, pour aller plus rapidement, je peux accueillir déjà mon frère. Euh, ezoyinda tous mes amis de bruxelles new jack de bruxelles yeyo eh, yves dor beauté d'argent mona poto solo maman ezoyinda hm garçon de luxe versas artiste kindoki yango chameau du désert le grand journaliste yoyi makambo bakati ya danger eza ya kolia refred ngunda journaliste awa naza na la minere la fabios la fabrice la minere babi makambo ezoyinda la minere makambo yango eza ndeli asorti officiel ya bino yango oyo babi kindoki deja ebandi babi tombe kinshasa nayebi te nini oyo omemeli biso na kati ya album oyo rapport na yo balobi vraiment fete eza makasi na kati ya kindong sorti l'album à qu'est-ce que j'avais dit Fabrice Laminaire bokoyoka na na nzembo ya Kaimbe Chetemba bokoyoka ba petit bazoteka ah, donc ba petit baoteka Jésus ba petit baoteka na maboko na bango ni makasi ta nzete ya mogomboro c'est à partir de 3 junior mukasu oh, bateka bateka niangalakata yo na nyapubiloko efelanga président modero président modero babino le président ya bacomédien nyonso président modero naleli obilo président modero donc eloko moko naoki deya bato balobi yango deya na trop 4 journaliste donc vie na biso mpe modero babi asala yango na landa mpe na ndenge ya tshoko asali mais inspiration ebimaka de place bimi koto na chant koto peut-être bimi na comédie donc wana vie na biso baza ba grand baartiste na biso ya mboka oyo donc tokoignore te donc eza inspiration ebikobima ebimi mpe awa mais yoka soki yango eza bapeti bateka na maboko na bango ni makasatete ya mogomboro c'est à partir de 3 junior mokasu oh, bateka boteka niangalaka toyo na nyapule la guerre commence papi mayonga opposition tokobikisa plaisir te likamba lave bato babomanaka bato babomana junior mokasu oyoki babi yo nde mal de disque junior mokasu donc euh, fichier senga na kati ya bakuti baoteka produit mokili donc yebi kaka ndenge ezalaki na tika tire comme donc mambo eleki yo oyebi kaka toyebi ke badiske euh, esili te tozazaza oyo bazwi mabanga te donc balelalela te donc euh, basingi aleyaka nango mbala o mbala je eza très kitoko donc euh, vraiment nasepeli makasi vraiment merci na lepadre ne kamonina na chance oyo apesi la minere donc monde entier komoyoka la minere donc merci vraiment et puis merci na site na bino vraiment merci beaucoup wana congo star international euh, congo star international congo star faut bolandaka congo star congo star émission internet congo star congo makambo tv mpe tikalaki nsima te congo tv donc check check Fabrice Alors, toujours avec Yves Dor beauté d'argent Yves Dor Yves Dor donc euh, Fabrice Laminaire alela bino donc bafani tout ya Ferre Gola donc tozala na 1 2 3 donc ezoyinda fete ezo donc tozomonaka bato bazoyaya kaka donc nanu kutu totie instrument te mais bato bazoya ya niveau donc euh, merci vraiment merci beaucoup à toi séduction c'est notre frère séduction euh, il est là euh, derrière la caméra Blaise Bukaka le banquier Rodrigue Mokili bon. hein, Didier Sanda Nemas yo yebi ve nango ozalaki déjà mais Chers internautes, vous comprenez, vous avez vraiment l'ambiance que. Merci beaucoup à toi, la Miller. C'est vraiment l'ambiance, euh, l'ambiance continue toujours avec nous. Mesdames et messieurs, chers internautes, on est encore de retour avec vous. C'est toujours votre frère Yves d'Or, beauté d'argent, toujours dans ma Solongo, Babi Art en action, euh, Congo Makambo TV, Congo Star International. Mon vieux Kelly Charleston, ah, tokoti makambo yango, makambo ezoyinda kaka. Ilunga déjà avec nous, hein, ah, masolo ende banzi. Ilunga ndeko na biso, voilà na biso déjà partir ya mikili na poto, partir ya Canada, bave nanga Kelly Charleston, ba Prince Tukuzu, voilà na Diana Mole, la petite, voilà na biso. Lelo tomoni bino babeza sortie officielle ya album. Makambo nini Ilunga ya kitoko memeli biso na kati ya album? Merci vraiment, merci nanu nde ozwi temps ya oluka Ilunga na rep po awa lelo makambo disque balobaki lobaki yango trop, disque ezobima te, disque ebima te. Lelo enfin disque yango ebimi, donc basomba ba CD, somba CD, boyoka baya nde batravaille, boyoka mpe Ilunga nde atravaille. Po avant nabanda boye, na remercie nanu vie na ngai, le padre Jésus de Nuance, moto ya yambo oyo lelo avalorise Ilunga, avalorise Ilunga. Talaka nde bona uti victoire na biso, bandeko, tala bandeko na nga, omoni nga na na mototi o bandeko na ngai bawewa, bandeko na nga. Donc inondation eza na ki bayoka kaka Chibula, bayoka nzembo oyo Ilunga yembi na Ferre, patron na nga Ferre Gola, Jésus de Nuance. Oyo osaki nzembo ya yo moko mobimba? Nzembo yango wana, botala volume 2, bokomona Chibula. Chibula eza wana, boyoka nzela nde Ilunga yembi. Donc aza donné ya bona ba émotionné vraiment, aza émotionné vraiment. Tokozwa extrait ya nzembo wana? Aliwaka fukadi nanga wewe yagola wolo voi eza mwa kase, talaka mwa esengo tomeli, donc tozomela ndenge tofete, nous fêtons. Babi Kinshasa tombe. Monde entier tombe, Kinshasa ka te, po biso tozali na Kinshasa, mais monde entier eza tombe. Bavie na ngai baza na States, Fabrice Kabeya, Co David Kabeya, les grands dinosaures, donc bato wana doya bayoki yoki deya ya Ilus. Vie na ngai aza na Québec, Enik Josué Kakudi, zwa temps yoka nzembo, yoka yoka nzembo petit na nano oyebisaka vie, nzembo eza kafu emi ya le padre, zwa temps yoka, oyebika nde tosololaki makambo yango, yango ekoki. À partir oyo souvie mo bekeli Charleston. Ah, voilà, souvie mo akafu na Canada. Big up à mon vieux Kelly Charleston. Kelly Charleston. Ouais. Donc, je vous salue en passant là où vous êtes. Donc, je suis très ravi. Donc, on est esengo moko bodon. Naza kutu na maloba nde na boye. Donc, émotionné. Donc, nzembo ebimi, bosomba. Qu'est-ce que j'avais dit? Boyoka makambo nami orengeki, boyoka makambo eza na kati wana. Donc, je eza ya kafu, donc nde boye, je eza kitoko, le padre so ebele. Alors, pour chuter, dernier mot, dernier mot, dernière phrase na yo, moi dédicace esa biso bien bana poto bolanda toujours nzembo na ye Chibula. Chibula, Chibula na siko nalinga eza tombe. Donc Lil Wayne ayi makambo, Lil Wayne mwa litonge ayi makambo, makambo naloba Lil Wayne, Niko Matumbu nayebi makambo naloba oyo. Chibula eza na eza nde na chiluba na monoko na biso baluba, siko na nini atombe, donc obeti na bato tombe. Kao ya sheta umela vie na nga umela. Donc base solide ya dada Berado, Prince Zamunda, ya Thierry Gola, Bionic Kachabala, Papa Duki na mama na biso abotela biso Jésus de Nuance, ma Marie Makiese, place aza, bambote ebele, bana to ya shete baa kuna, bambote ebele. Donc kombo audio na wana Patu Ikona, je vous salue en passant. Bon, makambo eza koyinda, eza kitoko kitoko, nga nakende na ngai, donc bayo toke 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 toke. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup à vous. Masolo ezaka ya koyinda awa bi Kinshasa tombe, Congo tombe, bana poto toyebi te so eza mpe tombe. Merci beaucoup, esali kitoko makasi. Chers internautes, je suis encore de retour avec vous. C'est toujours Yves d'Or, Beauté d'Argent. Ça amène à voir avec Orla Misapi, la séduction. Je suis là maintenant avec notre frère de Gaulle, on est avec lui. Continuez toujours à se rendre la sortie officielle ya album ya Ferre Gola, Jésus de Nuance. Babi nde Nzambe wa masolo yango. Alors toza awa, boyoka nde mambo ezokendele, babi pepele awa na 1 2 3, na siège ya répétition ya Ferre Gola. Awa nde makambo eza kolinda. Congo Star International, toujours dans les news, et Kelly Charleston, Masalanga, Edith Edanga, Prince Fataki, Benz, Bakolo Bruxelles, Momo la Maroc, Patrick Olungu Suprême, Mama Makasi ebandi koto déjà parti ya mikili, bala Kini, Kongo baolanda, baboma babago, Héritier Simbu baolanda bi lelo sortie officielle ya album na bino. Qu'est-ce que j'avais dit? Nani orengeki oyo bapratika ya butsativa ndenge boyeba makambo oyo. Soki opratika te, moyeba makambo eza te, oyebako te ndenge toresitaka kwa. Donc yango wana kaka disque ebimi, makambo ebandi. Donc eza ce n'est que le début. Oyo ezaka sorti, bato bazobelekese makambo esalama kala. Baje na so bawera basalaka yango kala, lelo eza pas Jésus de nuance baton wana. Donc tomoni biso moko victoire ya tombe awa, eza tombe. Donc nayebi te, kala te banda toyeba te tokorépéter ndenge nini. Bato balingi te tolongola CD, tobetaka kaka, bayokaka. Donc yango toki tobetela bango mwa live moke moke kaka ndenge ezala. Yango tosinali kaka bana Kine bayoka bavocal ya Kafu, banzembo ya kitoko ya bamasa mpe batie bachanson. Donc boyoka banzembo na bango, donc pesa bato tout chance. Tour na biso mpe badegole oya. Degole, nayebi ke yo masolo eza ya danger, masolo eza ya Kafu, vocal makasi oyo prépare bana Kini, bana Poti balo bayoka. Eza eloko nini oyo bomeli biso? Nayebi bavocal ya kitoko, donc osalaka te. Un ingénieur de son a été frappé dans une mosquée en testant les micros. Allo, allo, Yesu Nkolo, oh, quelle erreur. Jerimbala obengenga na kombongo ya basusu. Eza komba Patrik Bizima na moni, eza komba mandate dampion oyo ya Stevi Zizi na Ike Masepo kolia esilaka te. Erike Nzinga ya Tosi, Caleb Lola, Lasconi Mbunza, Erike la Tortue. Wana exercice oyo interprété yango. Mon ami Diego la Tortue, Eric la Tortue, babi masolo la Tortue na Matadi, toza kokanga bino tu boyema mona ekendaka. Olivier Koma Manase, mon frère, babi Katimini, mwana Poto, Yves Dor ye oyo aza na bino deja na kati ya Kini, na kati ya Congo, toujours na bandeko na biso oyo toomemela makambo yango. Bamasa nanga na ndenge mikili, na ndenge ya Istanbul, na kati ya Bruxelles, boyeba makambo ndenge ekendeli. Bilo ya kitoko yango badegole bameli biso. Degole, toyebi ke voyage moko ya Europe, toyebi te bokende quand d'ici yango. Entre les 12 toyebi kaka mpo ndulu ya le 17, il faut tokoma komaka déjà promotion, bayebaki bato baza déjà mpona yango. Ezala nde ezalaka fo carnaval na bato baboma, tosalaka bacarnaval est-ce que bayebaka ke bayaki bakoyamba bino kana aéroport, bayebaka ke bayaki, esili nango. Yango wana kaka. Merci beaucoup De Gaulle, tochitela biso moi mot de la fin, badédicace esalaka mwa bien. Mwa bana Poto baozi ya bino Moscou, baozi ya bino ebele. Badédicace na bisi petit frère na ngai Yannick Lundikisa na Moscou. Nabosani te baye oyo nakobwaka bato na oyo babimi te, bato bayebanga oyo babimi te na disque. Nabosani te Tati Vita, Serge Lukoki, mannequin de l'Orléans, Gino Lukoki. Nabosani te Bernard Cavani, Gino Sele wana, bafamille na nga quoi. Donc bafe na ngai, fe na nga Gautier Mascotte abimi, mais nabwaki kaka comme d'hab quoi. Nakobosana te fe na nga Ladi Galvanda, Merlin le Prince, Amelia Luzolo, Ornella Bonplis na Belgique. Donc bakontinele esika baali, Degol akocontinue kobose, bakontinue kosoutenir ye. Mpe nabosaki na États-Unis Caleb Lola Ndelengo ya bimi na disque. Caleb Lola Ndelengo, nano babwaka ye te, babwaka na bango ye, mais babwaki ye mpena sikoyo pa musicien asalaka te, kombo mpe kende. Donc tosala bakipe oyo tobwaka bato, bwaka bato ebele, bakotie Mascotte, kotie Mascotte aluka na te, soki tobeti libanga kombo wana monene. Merci beaucoup toi aussi Audrey Boren Ndinga, pourquoi pas aussi Audrey Babou, ya Prince Fataki wa Jama Séduction, bango yango Jerry Kamienne 207 tout à bango, avec son petit frère Zacle, Clarisse Gloire Binotsu Basala. Merci beaucoup à toi aussi Ismaël Hoffman, pourquoi pas aussi à toi mon ami Okapi, Fofolo Kindokindo yango oyo, Iverson Sabou. Toza wana sikoyo namona moninga nga Matadien, bongo tozonga. Mesdames et messieurs, chers internautes, comme je vous dis toujours, l'ambiance continue avec mon frère, mon ami Matadien. Oyo tobana ya kala, ndeko nanga Matadi, panya munu. Chabwala. Chabwala. Papa babi kindoki ekutani panya munu yeyo. Babi awa, badoche kotina. Yangolo ke akuza zulu, bapanga muna Matadi ya Boma bebelaki ya kolanda panya beno Yves Dor Beauté d'Argent na ndeko na ye Matadien ya kotuba keve ya eki babi mafioti. ya ngolo ya nene ke na kwiza tosoki na lingala baloba oyo tokoki kosala tribalisme. Seul musicien ya Ferre Gola oyo balobi Nicho ezaka Et tout le monde aza na jeu, ça dépend kasi mpona baniveau na bacapacité, donc c'est un peu ça, mais tout le monde aza na jeu bien aussi bien. Ya ya Jésus de Nias, Jean Jésus de Nias, bango toza matadien. Jésus ye wana, Jésus ye wana, Jésus eza oyinda, Jésus ye wana, Jésus ye wana, mon vieux Ferre Gola, Jésus de Nias oyo abengi petit na ye Yves d'or beauté d'argent, le champagnard, petit na ye le champagnard Yves d'or beauté d'argent. Merci beaucoup. Tokontinue toujours, toza awa tania omoni eloko yango. D'ailleurs soki eloko yango bamona yango, o biso bayombe, o biso bamatadi, o biso bakongo, tokotaka biloko te. Biloko na biso yango oyo, mon frère, il est là. Matadien, biloko nini okoteli biso na kati ya album po bato bazela mpo bayoka matadien? Nayembi baniveau moko élevé à travers mon patron, parce que ye moto akocha, ye moto apesaka batactique ndenge ezalaka, amemi nga su likolo. La fois passée, c'était le bébé qui avait meuré. Cette année, donc je vous conseille de penser bien. Lela baniveau moko mona seki parce que makambo Moi extrait po ata sera sorti. Ela foka mona mina nzembo avie nanga choisi matata bafille obetaka na miso bana bwani. Aïe aïe, obetaka miso bana poani. Otongeli moninga chantier ya mawa, costa couleur sentiment ke mokolo molo jinokosaka bana motema jani obatalaki onanidikila rose orekonotelenga na pukusonebizimulofoyo amour ekonotelenga na pukusonebizimulofoyo. Ozokanga. Ozokotala biso bala ya obetanga boye na miso bana bwani ezalaka te. Babi matadien, nga na comprendre, babi limaka masolo kati ya solo ezaka epa matadien. Jebi ke bana kini bazolela, bayoka matadien, bapetit boyingi baolela, babi nde osala bango ka batu wana yango mpe soki bazela. Ozalaki olana obelingani lelo ozobetanga na miso bana tata boye, donc eza ndenge wana. Olivier Koma na se babu héritier simbu bino mona pangi ya bino, bana kimbala, bana boma, boyoka bomoni pangi na bino. DG Chabola, donc rien à dire, rien à commenter, bayebi Patrick Mwanga, bayebi. Tala, babi seul musicien oyo aza na kati ya jet set oyo babi akaba mbongo wa matadi, akaba na bilamba. Nayebi te lelo Yves Dor azonga na nini, okangela nga express ya jeep, tala basisa matadi nazo express ya jeep. Donc nayebi koloba te, moni ntango nzambe azopesa, parce que biso tozalaka boye, koloba te kaka mosusu bango na bango tanga na salaire na bango, basoutien ezalaka partout par là, et là ntango baretombe wana eyaka, esalaka mpe na partage. Moi, j'ai l'habitude de partager avec les gens, donc naliaka na bato, avantage na ngai yango wana, et puis yango esalaka mpe force plus ezo yango te keno bosu eza ebele. Yanike pangi ya mulu matadien ya kotuba kefe matadien babe tokela komanisa déjà mwa bambote bapangi oyo baolanda biso, pensez par là. Bana Paris, bana Belgique, monde entier, eva ya mavisite ya mon grand frère propre, eva toma la Belgique, problème moko gazo oyebi ya Vincent Berto motema, mama Jeannette, tout l'état partout, c'est tozalaka toujours pour gaz na gaz. Moula Dodge, Moula Dodge. Epoto nyonso junior kosanga te london ya mabiski ya Tami mpe yozozala pension. Tabomi moto wana tosoli entre biso bampangi, mais kala trop te. Prince Fataki, HM garçon de luxe, kutana ndeko na yo. Ndeko na bosolaka kikongo, bosolaka kuna Chakwala, 26 artistes. Bosolaka ndeko na parti ya Moscou, Paris, boya bo soutenir ndeko na bino. Mike Omole, yo il a déjà idéologie mon vieux, donc tozoya wana. Tala, babi kati ma Prince Fataki, yeyo, Edith Edanga. Ndeko na bino yeyo, eloko uti olobela eza te, JC Edanga, bino boyeba kati. Pichu Mbombo, mama yango oyo. Consommons l'album, qu'est-ce que j'avais dit, c'est déjà Nami Orengeke. Nami Orengeke, donc moto ayebi na baniveau moko élevé parce que alakaki yango, alobaki yango pour les œuvres par la place, donc baœuvre nyonso oyo boyoki bajugement boyoki bamani soki bozoyoka soki banzembo lokola banzembo nanga bavie de choc nga natie 4 vocal nazwi nzembo te 4 vocal, donc 4 vocal wana yana ingoki po moko pamba ememelaka nga makambo, surtout eza 4 ekomi bangambo. Bangambo. Donc, moi, je bangambo, mais ce que bangambo plus que bangambo. Bangambo plus que bangambo. Donc, comme on dit, j'ai 4 frères, tous mes 4 frères, ils ont aussi 4 frères. Ah. Merci. En général, des fois, donc, ngala na ngai ezala na bapesanga mwana voilà, vie vie anima apesa moto akomaki nga petit na nga, bon chanteur, pas grand chanteur, Kenya, bon chanteur. Voilà, ndenge bakenya. Ndenge akenda, donc banzela kaka tolandaka. Ya solo, babi bana hotel Munganga, bana Matadi, bana biso Eric La Tortue, Diego. Mon vieux Lady, très très peu de chez nous, donc apesi moto ebele ya Robin Ngobila, bana Matadi batiambola, donc ambassadeur wana Kundi ya beno. Donc nde balobaka aza basoso bambuti yango tosala poso oyebi te mabe. Ya papa Guy Macover na Londres, moto asangisaka bana Matadi kuna Londres, papa Guy Macover qui se salue, grand frère propre, papa epesa bambote mingi. Naleli, naleli, batika. C'est vraiment l'ambiance, hein. Donc na Belgique, na France, na bosani te Avec Pamado. Rajab Douane mokonza Matadi. Félicitations. Merci mon frère. Rajabu, Mira Rajabu, babi yo mabangi ebele ebele. Basalutation ebele epa na bandeko na ngai malwani oyebi idéologie, donc disque ya Tabu Fatu nakoloba nanga te parce que je suis le seul et unique oyo ayemi na kati ya nzembo. Na kati ya nzembo. Timba quoi. Tabu Fatu, babi babi wana Aisha Kobi. Si si, donc basalutation ebele. Aisha Kobi, Ali Dembo, Tabu Fatu, babi grandeur makambo yango oyo. Yango bakutu mingi eza te, omoni tosukisi ana ndeko so matadi, omoni dot eloko aloba eza te. Nga ana nde asukisi bolandanga toluka te nazwaki nini nga boye bango nsima nga nakosona kaka express ya jeep eke etikaka tika pale. Merci. Merci beaucoup, toujours chers internautes, babi eza oyinda ndenge eza oyinda na Congo, babi bana nyonso tout faire ego napesi bachance, babi ezalaki tour ya bajeune, on fait presque tukusu, babi tour ya bajeune 207 tout bango la misapi, babi amakambo eza oyinda. Nga na koprésente te, ase présente boyeba aza nani mpe aye koluka nini mpe asali déjà nini oyo aportele biso. Merci pour l'opportunité. Merci pour l'opportunité. Nga komona nga Hervé Ferrari. Ferrari ya papa, trop luxe, trop cher. Nga na bimaka trop te, ba maître Guy Badjo bayebi ezalaka mingi mingi mpona mosala, mpona korendre honneur na boss. Lelo rêve ekomi réalisé. Bolimbisana na bagucci mpo rêve ekomi réalisé ka journaliste. Ndenge na sentir yo yango rêve ekomi réalisé nami orengaki yo, qu'est-ce que j'avais dit? Namemi charge ya nzembo nayembi na lepate bozwa ntango boyoka bacréela ela yo yaki na vi na ngai kobebisa o depuis okota na bomoi na ngai nyonso ebeba yo yebaki bien nazalaki déjà engagé yosali nyonso po trouble foyer na ngai bavokale eza boyoka me wana esprit ya nzembo nayembi na mokonzi Nzambe lelo asungi pembe na lepade Hervé Ferrari. Punition, punition eza na ba deuxième voix nyonso ya Congo mpo bayembaka na bastudio na live bakoka koyemba te. Préparez-vous à conséquence. Tobulaka toza bon chic bon genre ka nde bomona kopa chant kopa nzembo lelo nde bakesi bato babombaka bambongo lelo babuki basombi CD, bato babombaka bambongo na milangi lelo babuki bamilangi, bato babombaka na babanke lelo baretire mpo na CD. Tozosavoure Congo tombe moto amema charge ya Afrique, l'impérateur de la rumba congoliano le padre. Encore une fois merci na mama Marie Makiese, mama bota messia. Ya Thierry Gola, Vera de Pointe des Amours, Ferrari yeyo. Encore une fois, merci na Claude Yonga. Pour la Mercedes compresseur à déplacer Zoya. Et puis ça joue à thé. Mingi mingi chan, encore une fois merci. Merci beaucoup. C'était Hervé Ferrari. Euh, euh, moi, moi, asali, bon consommer bolanda yango. Je ne suis pas contre part, mais nazalaka toujours na bino. Nga aza moto azala ba musicien. Le champagnard Yves d'or beauté d'argent. Yeyo, mbuyaka songo wapi, makambo yango nde eyindaka. To continuer toujours awa toza kati ya makambo yango na siège oyo ya répertoire ya Ferre Gola. To continuer masolo ya bien ezali.